Cristo Cristo de mi amor. Moi si ce bon craquelé, au seul erreur, moi si on a à côté de la colinga kaoté. À côté de la colinga de moi si on a connu au colo pour faire souffrir, à côté de ma boîte à mon corps. Donc, besoin d'un nuance, salé langa. Validé, Francisco, plus que Bolingo. Bonjour, bonsoir. Je suis comme ça. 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 Vous souffrez mille dans le domaine abonné. Il y a un conseil mon appel Sabino. Nathalie Sabino, pourquoi vous souffrez dans le domaine abonné? Et donc vous souffrez dans le domaine abonné. Premièrement, vous avez la choix à bien dire. Vous avez la choix à bâcher à ma vie. Deuxièmement, vous avez mis Bali, vous avez moi sur vous, vous avez fanatique naïf. Vous avez craqué, vous avez souffert que lié. Vous avez mis Bali, bâcher à moi, vous avez mais déjà passé, déjà mawa. Il y a un beau souffle, beau AVC, beaucoup de la bambanda, beau cal mettez la libala, beau cal mettez la bolingola, la moisi, la copine, la yo, la mobile, non, la copine, non, pardon, la moisi, non, la katanda, qui m'y en a beau souffle, la route pour la ligne. Et ça, yo mon pomme mobile, au salaire qui soit à ma vie, au kédo, au salaire soit à moi, soit yo, craqué la vie. Moi si ce bon craquelé au salaire, moi si on a à côté de la colinga kaoté. À côté de la colinga de moi si on a connu au colo pour faire souffrir, à côté de ma boîte à mon colo moté. Bande comival, bande bande pour ça la soir. Les robots du bassinion sont au saniste bango. Boko maga bassi va bien te. Bassi l'on y a pour la bisomival. Bisomival il doit souffrir, il colo à bassi. Bisomival il doit mon appassi, il colo à bassi. Faut que ça vienne mon coup. Faut que ça soit un faut que ça soit un bassin, faut que ça soit un bassin. Vous n'avez pas de mon cas, le monde a soit un bassin à malam. Moi, soit le monde a un peu maltraité, au point de vue de Yokola, au point de vue de Sali et Mabé, au point de vue de faire souffrir. Mais si vous coûtez la moitié à Mabé, moi, si un dégât de l'huile, vous pouvez vous faire ça comme vous voulez, ma casse, au bas, il y a un dégât de l'huile. Moi, c'est un dégât. On a dit que nous sommes fanatiques. On a souffert. On a dit que nous sommes salés. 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 On a dit que Tolingaka, mobalo bisoto olinga, mobalo bisoto sukuteli, mobalo bisoto krate, oto tiena kata mutema, biso baside tolinga mibala bongo. Mobala ndenya na soko wa abali wa tiyo na ndaku, mwasi ataka mbala ndenya na lez, ataka mbala ndenya na lez, aopese kimia, aozana ebien, aosale mabete, aosale problem mwote, aozana susine kutu makasa, olinga makasa, oliki mobalo, ngane na sukute la kaye, ngane na kake la kaye, ngamu na lindake, tenga mu na ndimake ye, abala ngaye, na ndia pebo ni mwana na mutema, na mwana ndia mobali nanga. Me mwasi yo sukute ni, olebe obale mwasi ya dimiko obale kakwaza na kosa kwa legi, ya libali. Papa, mwasi ya konga wana kwa trompe yo, wana kwa puta na nabambanda. Ako linga pe mbongo ni, soki ozana mbongo te, opese ya mbote yo kezwa mbongo libanda, ake sa kindumba. Ansa ane kindumba zwa ni mbongo ni banda, kwa iya azani na bolingo na uti. Na pesa dino si, prenye si, ya kweba mwasi ya malamu, mwasi osoko olingo za ane, ozwa kimia, ozwa stengo, obo na pedake, okomi na siyamu, okomi nikola mapata ba adore, yo ba sanjo, yo ba nieto liyo. Mwasi ya si nga liboseza, tango lingi mwasi, omo na mwasi ya zomi tundisa na koko na yo, mwasi ya na lati pas na yo, mwasi ya na lati susi na yo, mwasi ya zo linga ye ba zi na yo, azo linga ye bo kebeki wapi, osala kini, ozo mita kindenge nini, chumene leta ndenge nini, azo linga pa ye ba pas na yo. Deuxième si, mwasi yo yo mwoni, azako sokipe na yo ne bandeni.
alati souci na wana poso ozali ozali esengi osengi bo apesi o apesi o ozana posa bo apesi ozana besoin bo apesi o afungolo pela vraiment mutema na inyoso alingi pela makasi ezala kwa ezala famille na o alingi pe famille na makasi ndeko mbali mwasi ya bongo ndaza mwasi bazala na yo tango zana mwasi ya bongo akopesi esengo signe ya mwasi ya bongo eza mwasi ya kozwae ya kote na kata ndako ya libala ko akoyoza pasi asalo pe mabeti na kata ndako ya libala toujours a protéger yo toujours a kolingo pour bolingwana zalaki na ngolo ibandela bade kolingo susan zala mwa mwati na ndako ya libala ko mwasi ana mtema bo mama yo soko ke kolinga mwasi yo yo sala na ba dépense et le ba besoin na nyoso salelanga pesanga na lingi boy na mona ki boy saleranga boy na lingi boy zongi seranga boy ndeko na nga mobali oko souffrir oko zala malere oko zala vie ya souffrance oko zala vie ya kolela oko zala vie ya misère oko zala les sebo tant pour moi mon savoir peut ça que c'est moi ce que moi savoir aux années dernières bandeli déjà ya vie na no bali eta kutu mwasa obala ta na mwasi ya potika po mwasa bongo so obali otie na ndako ya libala akoya na moti na ndako ya libala osale na opesa eko ya linga kino yote ta mu yo opesa ete ako mosali kidumba libanda azwakane bango mone libanda asala vina e e pa na yo bolo bide e loko mon kote ko ya mesana ki bia yo pesa ke bango go yo oso kipe na yi e da sin ya mwasi ya mabe mwasi ya malamu asenga mobali bongo te asenga mobali ba dépense te azela kate mobali akopwani apesa ye aide ye po bible elobi ke mobali osunga mwasi na yo mobali akozwa mwasi ya charge siko mwasi akozela mobali apesaka ye asunga ke me soko omoni mwasi asopeka atikelo basage ofutelanga ndako sobelanga ye elamba pesanga mbongo na monaki boye mwasi abongo kozalaka erete na ndako ya libala soko bali okoti ya ndako ya libala akosungelo mpela basage yana nyonso me mwasi otango wanene bali azosebo ta ero moti azokisokipe no te mwasi abo bali otie na ndako abana kodebuyenga vi na ye ye moko po amesana na ye deja ndenge wana eloko moko ekoshange te yango bandeko ya mibali bozala mayele na baengagement na basili ebino bosala mobali ayebi vi o azokopana vi abanaka mwasi oyo te ye aza fanatike ya mwasi mwasi oyo mobali alingi makasi mobali aobali etayebika osufri mobali akopani vi asali vi abanaka mwasi oyo amoniki mwasi ana aza fanatike na ye mwasi ana azolingi makasi ne mobali aobala mwasi abo koyebika ozala si protection mwasi ana oprotege ye mwasi ana obomba ye mwasi wana obatela ye mwasi wana osale mabe moko te me soki kaka oke kobala kaka mpona sentiment kobala po yo olingi mwasi po yo okrakele mwasi okozala malere na vi vino ekoza vi ya souffrance okoyebaka te mbeti na vino ya libala yebana kokota mibali mibale me soki obali mwasi oyo talingi akrakelo mbeti na vino ya libala ekoza mpona mobali moko mpona yo moko eza mpasi mwasi ana kompeo ata kutu bao bayebise millionnaire moko baoluko millionnaire moko bwaye wana tala millionnaire ye wana aye oluko atelemi mpona yo jipi wana ye mpona yo ekoluko ata yo mobali wa pieton otango na makoa na eloko te omonoka yonde millionnaire yo leki mobali wana me oyo obali po yo sutuke na kokrakelaki e mobali nyonso yo omona ye ba osutukela ye ba okrakela yango bandeko mibali mbe bakozala mayele nasungi bino na conseil oyo po boleli mingi boyeba basi ya malamu ntango oza na mwasi moko alati susi na yo mwasi wana azosokipe na yo mwasi wana ayetakola mwa mike mike aa mwasi ya kosimba aa mwasi ya konegligé mpe aa mwasi ya kobatela po bapiesi rare wana bamonana mingi te la plupart mibali bosala swa mabe okozala na de basi kwa basi na nobali te otalela me mingi mingi botikala ka basi ya malamu bokendaka kotombe tusu kobala basi ya mabe basi oyo balingaka bino te basi basesa no badépense basi bazalaka pesanga boye sombelanga boye basopeka basa bisengasenga nde bino nde basi bolingaka bangwana basi oyo batiasa mbai badépense me mwasi asesa mobali dépense azali ya mwasi ya moi sérieux aa mwasi ya sérieux te ya mwasi ya mobulu ya wana mobali fo kolinga kobala mwasi omoni azokoprendre yo bien mwasi oyo ayebi susi na yo mwasi oyo ayebi mpasi na yo mwasi omoni mpenaki mwasi oyo azokupenga bien mwasi oyo azozala na susi na nga ndeliso na leli boye mwasi oyo azala na susi na ngai mwasi oyo alingi nga alingi bandeko na ngai aomipesa makasi boye na ngai mwasi aobala ye wana me bino sikoko okomisa basa bonde bayuma batusa na bino
Bonsoir, bonjour pour ceux qui nous regardent le matin. Donc nous sommes en direct des images de Francisco plus que Bolingo. Je répète, Francisco plus que Bolingo. Sans lui, il n'y a pas d'image. Alors pour tous vos anniversaires, vos mariages, n'importe quel type de cérémonie, n'hésitez pas à contacter Francisco plus que Bolingo. Il est là pour vous, vos images et tous vos anniversaires, vos cérémonies, il est là pour vous. Appelez-le, meilleur caméraman du Congo. Merci. L'international Francisco plus que Bolingo, number one toujours. Si vous voulez de la qualité, vous voulez des bonnes photos, n'hésitez surtout pas pour vos publicités, vos interviews, vos fêtes, contactez le number one Francisco plus que Bolingo international, le plus regardé en France, en Europe et partout dans le monde. Francisco plus que Bolingo toujours. Et Francisco Bolingo, site Oyo donc Eko Kangama solo puis Ekangi dema solo takanga moko iko dena bimi na site ango. Donc c'est que makambo ya kitoko. Bana kini bana poto bana Belgique bana Paris. Site ya moko Francisco plus que Bolingo, Francisco plus que Bolingo. Totala ango. Roi David, l'homme qui a tué Goliath, mais c'est tout pas bras. En tout cas, merci vraiment à la Francis, c'est plus que Bolingo. Son qui a l'ingé ma image, Francisco Bolingo. O l'ingé mon abba image, qui t'soko, Francisco plus que Bolingo. O te zoa, et te mona, Francisco plus que Bolingo.